Bonjour la famille, toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place Nino Yoba analyse à solo et Zako Salema. Rebo avec clip n'a pas contaminé, c'est du tonnerre, des boum et du tao. Moi si Oyo, c'est comme si Nakati Naye a commis ce qu'on a bandé la kobimisa ou azanango. Monotonie exacte, bêtise n'en zembo exacte. Faso aza koyemba, ozo sentir que aza di talent, aza na talent naye. En tout cas, elle a l'obagi que c'est la première, c'est une femme qui a plus de vie. Na musique ya Congo lelo mtu akwanga na ngote na chaîne naye azana plus de ba million na vie. Alors après nzembu naye bimi na un journée moko azadi na plus de 125 000 vie na nzembu naye. Ce qui n'est pas facile na ba musicienne na biso to mona na Congo. Alors ba ndeko na ngai ya France, ya Belgique, ya Suisse. Boyoki makamboza koleka na kacha ma na kacha ba réseaux sociaux pona rebochulo. Pona video wana batu bazako lobati batu babengi ngai batu bazako sepelate na comportement o bamoni na video menga nazako ya ko relater ba realité batu bazako lobabilobela batu bazako lukisa ba polémique bofingi na ebisa kabino nazala ka le gardien ya temple ya ba griffe na ye na ba droit de réponse na ye na droit de réponse. Nzembu ya Rebo boyoki yango te boyoki message te bo critiquer ata rythme te bo critiquer message te bo critiquer yete boza ko critiquer elateli na ye melelo naza ko zongisa bino na nzela bola na ngati na suka bana France bana Belgique bana Suisse bino bana Allemagne ba anglais ba pays scandinave bola na ngati na suka na ye na droit de réponse bana Canada bino bato obo sepe la kapenda na bemission na ngai boza la poser puisque naza ko répondre déjà banyanga la kata soit disant ba donner ya leçon na makambo ya musique na ba video na nga déjà leki na lobaki boy Rebo Chulo aza danseuse aza chanteuse aza musicienne aza figure publique na musique na biso aza mannequin aza requin asala ka makambo ebele na vie musicale bozwa sikabino ba donner ya leçon bozwa ba ser na biso misusu tozwi ser na biso Rihanna des États-Unis noir alakisi nzoto na ye mobimba azana zemi alakisaki abina ka bozomona ba nzoto na ye danseuse mazana mobali bozwa ser na biso Beyoncé azana le plus riche ya ba musicien na monde le plus riche Jay-Z mwasi na ye botala elateli na er batuana er bazana na ba scène bazana na show bazana makambu na bango bazala ka batu misusu il ne faut pas confondre mwasi ya libala na métier o aza kosala ba danseuse ba musicienne ba chanteuse ya lelo baza batu oyo baza ko créer nini curiosité il faut bango bazana système na bango mutu na mutu azaka na style na kosala makambo Beyoncé asalaka na podium boyebi yango bomona ka yango makambo Rihanna asalaka bomona ka yango lelo makambo nani Rebo azaka kosala eza kotungisa bino parce que bolingi kozala ba traditionaliste na monde tozana ba traditionaliste tozana ba libéraux tozana ba démocrate tozana ba nalo ba nationaliste baza ba catégorie za ibele na ba fan ya ba chaque musicienne eza na ba baza ba traditionnel eza pe na ba libéraux na kacha ba fan eza na ba fan baza ko sepela na faso oyo Rebo aza ko bina puisque makambo za ko sala azo sala ngo attaque musique bo ti ko finga finga bina na zo ela bino ba wari bozo finga finga yesi bo soki ala ki soki buchu soki nini mwana mwasi na par exemple soki na nzoto na alati kola o eza na couleur ya nzoto aza kotambula bino boko critiquer yango
Et bon, soki mwasi alati kola et puis aza kotambola. Alati kola kangi photo kola o eza na couleur ya nzoto na ye. Bato baza ko critiquer rebo, eza bato belo bafangi na poto. Makambo bamonaka chaque jour, bamonaka chaque jour, bangonde baza ko yasika kopesa leçon, on dirait rebo yende sika a memi lisumu ya sika na mokili. Eloko yaza ko sala, basala kango na poto. Yesika mwana mwasi oyo aza ko vivre na avance. Batu oyo baza na Congo babimate tamso bazalaka mingi mingi na ba réseaux sociaux te batala ba s'informaka te bazomo na ngo ndire tabou mais sika mwana mwasi oyo rebu aza ko vivre na dimension na binote soki oza mutu moko traditionnel il ne faut pas ko zukoko il ne faut pas ko fondre la personne oyo oza ko supporter na face au yeza ko vivre ce n'est pas parce que oza traditionnel il faut pe reboza la traditionnel c'est pas parce que oza chrétien ne rebo pe za la chrétienne mutu na mutu azana na ba conviction na ye différente soki lelo rebo chulo alobi lelo akobanda kolata kaka banzambala bato ezana ba ba ko sepela na ngote alors rebo oyo boza ko mona akoki jamais ko sepelisa bato tout bozwa pe na cadre ya Beyoncé bango tu baza basi ba musicien Beyoncé c'est moi si ya patron de patron musicien makambo sala kana poju masala kango attaque danseuse attaque na métier na ye après makambo wana azonga kana ndako komi normal aza mama na ndako Rihanna pe sala ka même chose ba Ciara wana ba Nicki Minaj ba Cardi B er bazana poju mboza kumona ba ondire basi moko ya pamba pamba mais après poju wana akiti akeko sala vie na ye normal abezana basi donc ezana basi belo bozo critiquer bango boko ka bango te côté normal vie normal côté sérosité libanda rebo boza komona e botika la kotoyer yete faso za ko latela bino boza ko critiquer mobali na yaza komona ngo normal eza era za ko sala ba video wana mobali na yaza wana makambo ni ba to ebele boza ko loba makambo oyo boyi makambo ya video te boyi makambo ya media te ba video ebele za la ka edité bozo mona tamu su mutu aza awa na mutu aza awa tamu su pe mutu oyo batika la kumona na na oyo te me faso ba ko sala edition ba faso ba ko sala editing ya ba image wana ekubimaneti baza place moko pe e ba video za te ba photo ba video penza bozo nano exemple ba ya ba star oyo ba bokuta bango bazo sala pe makambo ya chambre na ba video na ba film mwasi ya mutu azolala na mobali mususu bino bokanisa ke zaka ya solo eza ba biloko moko boija tamu supe bazalaki bazaka pe na chambre bango mibalete moko akoya asali makamune mususu asali makamune et puis batu ya ba kamera ya ba nini ya ba ordinateur wana batu ya ba computer wana bakuya bakosala editing bako edite ba image wana ebiminete batu bazalaki place moko boye bisanga batu lokola ba Jennifer Lopez batu lokola na uti koloba ba Beyoncé basala basi ba film baza basi ya batu na ba film bazo pesa na pe ba bizi ba tirlang bino bokanisa ki bakamwani za la kapenza ya solo nani mutu akondima mwasi na ya pesa tirlang mobali msusu makambwana nyoso za la ka biloka ba editing basala ka ba edita ka makambwana maybe makaneti vre ba manini ba application oyo bango basale laka ba application o bango baza ko utiliser po ba sala makambwana bino na biso toza na ngote eza ba materiel eza na qualité moko ya likolo ba edita kana ba application o il faut ko futa mbongo ebele po koma na ba application wana sika bino boza ko mona ngo boye bozo zwa makambu nyoso on dirait vérité on dirait réel ba film ya Jackie Chan ko mbebo mona toza ko kanisa ya solo mais ebo ta ko mona ngo na suka ndenge zalaka ezalaka pe réalité te ezalaka makambu ka baza ko éditer makambo ya barambo wana nyoso ezalaka edite ezalaka ya solo te film ya rambo ba film ya rambo ya moko boye eza ya rambo te ya anaconda esalemaki na ndako eza nango libanda te eza na ndako me bozo mona nyoka za komela mutu wana eza ba editing ezalaka ya solo te me sika so bomoni nani bomoni rebo kaka abini na mutu bokomi ko capter ba biloko wana eza na bobaza koloba inosbi asiliki babaza ko kabwana bino boza komema ba bêtise na bino ya ba inconscient boza ba inconscient boza na nini boza ba ignorant bino ba wari boza ba ignorant
boza komema balukuta na bino ba manque de savoir na bino boza komema ngo na ba réseaux sociaux soit disant que bino ba convaincre ba tuna makambo na bino boza koloba batu ebele oyo ba yebi makambo ba yebi ke makambo ebele za koleka na ba vidéo eza ba biloka ba édition baza ko éditer yango ezo bi manette réelle mais baza ko éditer yango sika biloko ya rebo etungisa bino te puisque soki bozo sepela na ba Beyoncé bozo sepela na ba Rihanna na makote baza kolata comportement na bango. Il faut vous appeler peine na rebu puisque bango tu bazako assumer métier moko bazako sala métier moko comportement moko oya koloba bino boza ba bantu qui vous a dit que rebu yaza ko se comporter lokola bantu soki yo lobi ke biso che biso to sala ka boete mais biske boza ekolo moko boza tribu moko tribu ya rebu za tribu na bino bino tu boza ba bantu mais ba bantu bazana ba division pe na kati ezana ba bantu baluba balia kambwa ezana ba soki banani basoli balia kambwa ti mais bino no bino nyoso ba bantu mutu na mutu zana tribu na conviction culturelle na ye soki tradition na yo epekisio kolata yango te ezana batu oyo tradition na bango epekisi bango te botala bino batu za koloba boza ba bantu bozonga sima bozonga nanu sima batana biso ya kalawana ba mama na biso bazale kolata ndenge nini bazale kolata kaka mwa elamba awa et puis cache sexe me makambo ya sima nyoso zalaki kobima ezali komonana nzoto mobimbe zalaki libanda apare mabele na cache sexe bazale kobomba sika bango bazalaki ba bantu te mais lelo bato bakomi kolata elamba bokomi komona ke elamba nde ki bantu ba oya kala bazale ba bantu te bango nde bazalaki ba bantu ya solo surtout ki bantu na biso bantu eza bato bazaka kutu mitakala batambolaka mitakala nde ki bantu ba meseni elamba te elamba baye komemela mango komema biso tozoye kolata ba kokanga awa na kokanga kaka sex cash sex makamu nyoso apari wana ezalaki ka bulumbu mais bino sika telemaki ba kiltire boza komemela batu bozo bino moko boza kometrize yango te boyebi yango te mais boza koya koimpose yango batu bino ba soki boza mibali na lobela nanu bino ba mibali soki bofani na poto basi na bino balata kandenge nini na poto soki basi na bino te ba kamarade ya basi na bino soki bana na bino balata kandenge nini eske balata ka faso oyo zolingare bo alata bozwa na na ketchup yaza mama mukolo bo pesa e bo tala faso ya lataka na public yiba bongo nde ba bantu ba lataka leso nini bolingi ko pesa rebo oyo bino bozana e capacity ya ko pesa na nana ketchup makambo nini ya grave oyo bino bolingi ko pesa rebo ona no ya monate o bolingi ko pesa ko pesa nani ni kimenga nana ketchup te rebo chulo soyi makambo aza kolata makambo aza kosala mobali na ye aza kuasime yango aza komona yango bien makambo aza kosala klipe na ye faso basali mobali na ye amoni yango mabe te yo mutu ofandi soki wapi omoni yango mabe ozomona te ke ezosimba te ozomona te ke eza kokende na nzela te bopesa nanu bamama na bino baseri na bino bakamari na bino nini conseil balataka faso moko boye soki bomoni ke elatela rebo eza bien te bozapaka ye soki bomoni ke aza kosepelisa bino te bozapaka ye bokende kotala mabele ya niki oyo etonda basirigi bokende kotalaka yango eza na bato baza na mposa ya kotala biloko naturel biloko naoti koloba na video oyo rebo chulo ele aza kosala video na ye eza na bavideo place mosusu baza koedite yango ezobima neti ya solo meza editing e na place mosusu mpe soki alati elamba na ye ntango mosusu nabi ntango mosusu alati kola oyo eza na couleur ya nzoto na ye na foto ezobima ondire bozomona ndenge boza komona mai ntango mosusu eza kola alati kola mai telemant ke bino ide na bino eza deja na salite na kati ide na bino eza baide moko pourri yango bozolinga komemela mpe bato nyonso ya mokili baide na bino pourri baide na bino négative des fois il faut koyebaka kosalaka bacritique objective rebo abimisi nzembo bokritike nzembo te rebo abimisi style na ye ya koyemba bokritike yango te nzembo eza sa bêtise bokritike te bolo esika boke kozwa critique eza kolata na ye bokompare age na ye na kistare na ye na bato lokola ba Rihanna bango balataka ndenge nini
babiose balataka ndenge nini, Nicki Minaj alataka ndenge nini, Bacardi B baza ebele basiara baza ebele balataka ndenge nini, yayende za mabe botala sika mama na bino faso alataka azotia bimbebo na television ekra chaque jour mama na bino mama mwasi ya bato mwasi bozol baswa diza mwasi ya leader ba photo aza ko tia bozo mona ngote yayeza probleme te yayeza ki bantu ya bato mususu eza problème eza ki bantu te eza ki mindele bino bolingi mak ba tradition na bino ya ki congolais mais boza ko vivre na poto bino bolingi ki tradition na bino ba congolais mais boza ko lia hamburger bino bolingi tradition na bino ya ba congolais bato nde basala ka yango mais bino boza ko respecter yango te yo za ko respecter tradition na yo ya poto mais ozo ki pe tradition ya congo te ba bantu te mais soki mutu asali tradition ki bantu te yo za ko critiquer bango bango bazo sala ki bantu te boza ko lakisa bato misapi oya ko melakisa nano bino moko ba comportement na bino bizarre ba comportement na bino bidogo za ko sala mais boko boko ma penza ba ba maître ya ko donner ba leçon na monde oyo bino nde boyebi banani ba ko sala ba ko zala ba bantu nani ko zala bantu te nani ko se comporter net ba bantu nani ko zala yumbu yumbu bino kande boza ko décider bino nde boyebi banani ba ko sala likambwana en tout cas na ko sukila na video oyo a weza partie libuso na ko na deuxième partie pe troisième partie si il faut choisir na ko sala yango comme ça bo comprendre que nous les gaulois la banani ba griffe toza awa pona ko défendre cannabis jusqu'au bout ezanga mtu na bino gilmas nenga na lobaka toujours na souka se bo se pele na video bo s'abonner bo partager video bo commenter et puis bino bande ko nanga ya sika bo bosa na ko s'abonner te ezanga mtu na bino toujours encore une fois à la prochaine et bye.